Mengena moni bapese mapasa. Mapasa is adeje na limuwana. Adana bana mapasa, mapasa. Est-ce que tokoko bete la Yesu mabuku mapasa? Pouvons-nous acclamer Jésus? J'ai un micro ici. Allô, bien, allô, bâté. Allô, bâté. Allô, bâté. Allô, bâté. Tikaye, tikaye. Hein? Yoka, talangai. Au nom de Jésus, na mami ye ma na wana. Na pesiye. Na pesiye. Na pesiye. Na pesiye deja. Ekoti. Yes. Ekoti deja. Yes. L'opinion songa na libéré awa isa libéré. Yamba ya yo lobiko. Yamba ya yo bana. Yamba ya yo musala. Yamba ya yo libala. Yamba yo s'opposer à Moussala. Yamba ya yo s'opposer à Moussala. Au nom de Jésus. Yoka. Motunyo soazo luka kogota. Na minute oyo. Na pesi yo bana na yo. Amen. Alobi yamba bana na yo. Reçois tes yamba ma passe. Reçois tes chimons. Yamba jumeaux. Yes. Yamba. Monsieur. Mobali moisi. Yes. Yamba moisi, yamba mobali. Reçois. Yo soja posa monte manayo. Puisque des na telemi attaque oracle ya zambe. Yes. Na lobi yamba yango. Yangi na symbole maboko na ngezo tango la bole yamba. Amen. Yamba partout. Je reçois. Yamba kuna na rebo. Je reçois. Yamba partout. Je reçois. Yamba na komo na Yesu. Yamba. Je reçois. Au nom de Jésus. Na komo na Yesu. Na lobi yamba. Je dis reçois. Na lobi yamba. Je reçois. Na komo na Yesu. Au nom de Jésus. Na balcon yamba. Recevez au balcon. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Dengi na zo sala ba ange lui azambe ba zo sala livraison. Amen. Yamba livraison. Yamba. Yamba livraison. Reçois. Na komo na Yesu. Au nom de Jésus.